Bafan bacultive, bafani ya Wazekwa base présente malgré francophonie oti oleka bambongo ebimi bimi, me bafani ya Wazekwa base présente lakisi ke amour ma ezalaka ma mais ti ma ba 18 h 19 h stade ma eotondama. Merci beaucoup ndeko. Okoloba likambo moko mpona journée lelo ya Félix Wazekwa? Rien na di, yo moko omonaka nde makambo ezali, momonaka mambo ezali. Weekend d'Afrique ya kitoko ezali, bobanga na bino te, bozala pressé te, aka ebele. D'ici la mois dia stade etondama plein, bozwa baspectacle ya kafu oyo na bomona te. Ezalike Michael Jackson azolamuka lelo, babiloko tosala na Olympia yango topeta osu lelo koleka makasi. Bilenge ya monstre Kabang, monstre d'amour Félix Wazekwa. Mais sécurité eza nde nini par rapport ya baévénement oyo mosusu tomoni? Non, omoni, baévénement moko oyo eleka kala ezalaki mingi oyo ke bana batiaka bamaboko na bapoche ya bato. Omoni, Félix Wazekwa moto abwanyi ebele. Nalingaka mpenza kokɔta na poule ya polémique te. Omonaki mpo so ozwi problème na leta oyo, so mpenza moto ayebi kosamba te, avocat sambelelaka ye, oyo ayebi kolinga te akolinga nani? Yawe, toye epai na yo, ozali Nzambe ya Abrahama, Izake mpe ya Jacob. Ndenge obosana bango te, kobosana biso te na mémoire na yo. C'est-à-dire que lelo ezali bilenge ya monstre d'amour. Pour la première fois nga namona délégation américaine bayebima koassiste na Limete epa ya monstre d'amour. Mpo nini américain alingaka te kaka kombo Jackson? Jackson aza na motu oyo atikela bachorégraphie mosusu ebima te. Bovivre yango tout à l'heure là. Donc lelo ya journée esengo, toza na esengo. Tala na VIP, bato batondi boye, esengo na esengo. Donc Bato baya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe, invitation lokola ardoise. Mais avec Given, ba invitation en bois neti kaka basali yango na Joseph, tata mobokoli ya Yesu, grand menuisier. Ba invitation en carton na bafololo nango, jardin d'Eden. Invitation ya boye bongo ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balinga mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow, Given, vous exagérez. On n'aime pas le pays comme ça, on n'aime pas le pays comme ça. Voilà, nous sommes en direct de stade de Martyr, comme on le disait. Jour yango yango balobi Wazekwa mokwa bongo kala mingi te osala entrée na ye na stade de Martyr. Tomoni déjà présence ya bato. Armel, ozomona déjà, omona déjà bato, comment est-ce que bazokota. Et puis il y en a encore dehors. C'est le Congo qui gagne. Quand on dit que le Congo est en mouvement, le Congo est en mouvement. Toza awa na Congo Esengo officiel télévision, tozosala toujours mosala na biso kitoko. Et les internautes, les fans, les amoureux de la bonne musique, s'il vous plaît, bozala scotché, branché. Bokomona en exclusivité, pardon, comment est-ce que ça déroule, comment est-ce que le stade de Martyr de Félix Wazekwa est en train de se dérouler, comment est-ce que le président va prester, comment est-ce qu'il y aura de gens, il y aura des enlever les rideaux, il y aura des artistes talentueux, ya mboka na biso, qui font la fierté de notre pays, le Congo, la République démocratique du Congo. Bokomona comment est-ce que bakomata. On a des Stars, des Gucci Bao, il y en a plein oyo baza vraiment na kati ya programme na biso ya lelo. Et puis na kati ya modération, tozomona DJ Tigana, tozomona na kati ya discothèque, pardon, tomoni la présence de DJ Tigana. Et na modération, tomoni Dauphin Mbula Matari. Donc nous sommes là. Ceux-là qui sont encore à la maison, s'il vous plaît, boya, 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 boka vraiment musique ya kitoko, de la bonne musique de notre Est grave euh, Mokua Bongo euh, papa na biso euh, le, un bon parolier euh, Félix Wazekwa venez nombreux nous sommes là en connivence avec Armel Homo de mon cœur tout tambola vraiment tout interviewé batu oyo baza déjà na kati ya plateau là je suis avec un jeune amoureux de la bonne musique papa yakako kotati Kota pena po mwa nchwaka il faut elobelela. Bonjour mon frère. Bonjour Katifola. Toza na kati ya stade de martyr euh, je sais pas impression na yo et puis euh, mot oyo koloba par rapport ya stade de martyr ya Félix Wazekwa Mokwa Bongo. Bon maman Kati, toye pona papa na biso koko na biso ya matete Félix Wazekwa toye pona honneur na ye pona makambo na yo eza lelo toye vraiment tosepelisa ye biso bana matete toye vraiment donc tala kaka bato bazali toye oyo biso toye bamisusu mpe bazali bazoya bakotakota tala kaka yango toza mpona tosepelisa papa na biso yaya na biso Félix Wazekwa donc nyonso eleka bien ndeko na biso balobi euh, ya de ya de, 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 de policier oyo bazo compliquer bato kokota. Comment est-ce que ozomona image yango ba policier bazoboya bato bakota bien que baza na ba billet? Bon yango tozosenga donc ba policier batika bato baza na ba billet na bango batika bango bakota ok dérangement ezoleka makasi mpo na mwa 500 francs mwa nini bapesa bango batya na poche yango tozosenga vraiment batika bango donc oyo akoti déjà apesi bango billet bafongoli ye porte akoti na ye balekisi ye nzela akota eyosala biso vraiment bien po bango nde vraiment bazo déranger biso. Voilà, merci beaucoup. Babenge na kombo nani et puis bambote no opesa epa nani? Bon, ngai na Francis, Francis Boseko napesi bambote na ngai na famille Boseko mobimba, napesi bambote na ngai na Précieuse Fola nani seki nani ah, yango ekimaka te ekimi nga te ah, ekimaka nga te nani Leticia, Leticia Beka. Ah, Leticia Beka napesi mbote na famille confiance mobimba donc toye ko soutenir papa na biso Wazekwa tala kaka grande star na biso ya Matete. Merci beaucoup Cathy Fola. Merci beaucoup, c'est le Congo qui gagne. Voilà Armel, on est là, to interviewer bato baza déjà, meka pena kotambola na caméra na nga po to meka osola na batu oyo baza déjà na stade de martyr. Comme on le disait, nous sommes en direct de Stade de Martyr. Il y a des gens de fans de la bonne musique. Oh, baza, faut pas la posa oloba un mot à propos il y a stade ya papa la biso Félix Wazekwa Mokwa Bongo. Bonjour papa. Ah bonjour chérie, boni. Ngolo Nzambe, boni. Ah et calme na mono kala, boni okenda. Nazali boulot boulot yaya. Namoni oza euh, na Stade de Martyr lelo oye ko soutenir Mokwa Bongo ex grave Félix Wazekwa. Qu'est-ce que tu peux dire par rapport à bato basi baye na ba oh non baye? Donc toza da osepela nayebi ke match eza bien. Tolandi ya V papa. Donc kitoko, plaisir à trop. Tobeta eloko donc biso toye mpona spectacle tolomaka mosusu te mingi baloba eza te epiaka na beza te match eza bien vie na ye te okomona makambo nasi ozomona déjà bato baza déjà donc euh, c'est bon. Merci beaucoup. Euh, okopesa mwa dédicace na na deux ou trois personnes. Eh, dédicace na eza bien na sepeli euh, plaisir ya liboso eza na dédicace ya yo malgré que mwana nayebaki na mai ndombe naye parti sokoma biso lemba ah, dédicace na ngai eza na madame na nga donc esali nga plaisir joel naza awa kobanga na yo te nazali awa donc so omona nga te donc euh, merci beaucoup merci tozomona e balobi bana matete baye mabe yanga ndeko boni bien makasi la musique de Congo gagne toujours. Oui, hein. Lelo na stade de Martyr olobi ni mpona mokwa bongo. Non, nde toza ah, tomonaka déjà bien. Tozomona déjà bien makambo eza bien, makambo ezokende bien. Donc lelo kozala mabe. Nde toza boye toza déjà sur na makambo na biso. Ah. Bobanga te mpo ti sikoyo nanu stade eningana te tomonaka neti neti kaka mais toza sur déjà na likambo oyo déjà tozoningana biso toza sur ke likambo na biso ekende kitoko. Ah. Merci beaucoup. Ba dédicace eza topesa bato mbote. Nazopesa ba petite sœur na ngai na ba petit frère na ngai atiki na ndako bambote ebele bino mo botalaka makambo wana ndenge eleka. Merci beaucoup. On est là toujours euh, en train de. Eh, moi, moi. Le fans de la bonne musique balingi baloba un mot. Bonjour bandeko na nga. Bonjour maman, le grand journaliste ya Congo Mobimba, topesi yo mpe mbote. Mwa volume makasi par rapport à ya volume oyo ezoleka na podium. Baimpression na bino par rapport à journal lelo? Bon, baimpression na biso eza par rapport ke malgré makambo ya mboka, mais bafani bacultive, bafani ya Wazekwa base présente. Malgré francophonie oti oleka, bambongo ebimi bimi, mais bafani ya Wazekwa base présente, lakisi ke amour ma ezalaka ma. Mais ti ma ba 18 h 19 h, stade oyo ma eotondama. Merci beaucoup ndeko. Okoloba likambo moko mpona journée lelo ya Félix Wazekwa? Rien à dire, yo moko omonaka nde makambo ezali, momonaka mambo ezali. Weekend d'Afrique ya kitoko ezali, bobanga na bino te, bozala pressé te, aka ebele. D'ici la mois dia stade etondama plein, bozwa baspectacle ya kafu oyo na bomona te. C'est que Michael Jackson azolamuka lelo. Babiloko tosala na Olympia, yango tobeta osu lelo, ekoleka makasi. Bozala calme, bozala posé. Merci beaucoup. Balobi, petit à petit, l'oiseau fait son nid. Je suis avec un monsieur OP Anna Posa qui intervenir par rapport à journal lelo. Bonjour. Ah, bonjour maman na ngai. Question na pour na stade Martyr ya Félix Wazekwa. Naza na sentiment moko grave, donc nga naza Gaulois. Mais lelo toye tosoutenir ve na biso Mokwa Bongo. Bagaulois apparemment balobaki baoya te, mais ndeni yo Gaulois? Nga na oya, nga na congolais te. État, donc état congolais, il faut naya na ngai. Événement ya boye na oya, toza ebele. Donc tosoutenir ve na biso, tomona lelo spectacle quoi. Donc wana ve Mokwa Bongo, tokotika ye te. Etonda, etonda te, toye. Ocomprendre mama na nga, tomona baévénement wana ve na biso, c'est bon. Attitude égale respect. Mo un mot moko koloba par rapport ya Mokwa Bongo et puis na ba oyo na baye te, lokwa bagaulois lokwa yo. Donc problème nango eza boye, biso problème eza ke toza bacongolais, baévénement nyonso ya Congo il faut tokomaka, ozo comprendre, tosoutenir. Donc tozala uni na Congo mpo ya kotombola lokumba mboka na biso, c'est ça. Donc lelo, lelo mpema makambo omona oyo na miso. Dédicace na okopesa mwa deux personnes mbote. Na opesaka madame na nga Marie Lwali, na masa na nga Dino Bilele, na nga moko kombo na nga Gilles Bopupa. Merci beaucoup. Merci beaucoup monsieur Jules. Mokonzi alobaka mpe na suki mpe bongo. Ok, on continue toujours avec le fan de la bonne musique. Tozana papa na biso à la kati VIP. On dirait qu'il y a stade de Martyr. Bonjour papa. Bonjour, c'est Ridas. Babenge na kombo nani? Ridas. Ridas, monsieur Ridas. Ba impression na par rapport ya journal lelo ezani? En tout cas, impression ya esengo parce que Monstre d'amour alobaki le 12 eza ya ye. Le 12 yango mbula ekobeta te, bakodéplacer eloko moko te. Toza awa na stade de Martyr mpo tovivre bilenge ya Monstre Kabang, Monstre d'amour Félix Wazekwa. Mais sécurité eza nde nini par rapport ya baévénement oyo mosusu tomona? Non, omoni baévénement moko oyo eleka kala ezalaki mingi oyo ke bana batiaka bamaboko na bapoche ya bato. Omoni Félix Wazekwa moto abwani ebele, nalingaka mpenza kokɔta na poule ya polémique te. Omonaki mpo so ozwi problème na leta oyo, so mpenza moto ayebi kosamba te, avocat sambelelaka ye, oyo ayebi kolinga te akolinga nani? Yawe, toye epai na yo, ozali Nzambe ya Abrahama, Isake mpe ya Jacob. Ndenge obosana bango te, kobosana biso te na mémoire na yo. C'est-à-dire que lelo ezali bilenge ya Monstre d'amour. Pour la première fois nga namona délégation américaine bayebi ma koassister na Limete epa Monstre d'amour. Mpo nini américain alingaka te kaka kombo Jackson? Jackson aya na motu oyo atikela bachorégraphie mosusu ebima te, bovivre yango tout à l'heure là. Donc lelo ya journée esengo, toza na esengo. Tala na VIP, bato batondi bo esengo na esengo. Donc lelo bilongi nza ya monstre. Ouais, tozosepela. Merci beaucoup. Yaka tosala émission na mama. Yaka tosala émission na mama. Po animateur makasi. Ok. Touti Congo Central. Armel, joie délégation à Congo Central. Délégation Congo Central eza. Yandeki Mbuta. Omer nanga, grand journaliste makasi. Yo mo omonaka aspect. Mesdames et messieurs. Voilà, nous sommes aussi avec délégation ya Congo central. Oh, lelo balandi vraiment mokwa bongo est grave au Félix Wazekwa. Balobi bakotika ye te. Papa na ngai mbote na biso. Ouais, merci maman, les grands journalistes, journalistes à aspect ya kitoko ya swag, ya soin. Ouais, oyo délégation ya Congo central toye pona monstre d'amour. Eh, Félix Wazekwa mukuu wa bongo. Toza wana. Toza wana etonda etonda te. Tellement tolingaka ye mingi toza wana. Naza na animateur ya makasi Pima Tebo. Wana animateur na biso. Eh, Tebo aza wana. Ouais, mama toza awa mpona koya kopresse mpona papa na biso Wazekwa. Toza awa babi tuti depuis Congo central précisément Kimpese. Tolela père na biso fort, tokotika ye te. Yango omoni ke na na président na nga leader na nga toza na ye awa. Toza, ouais. Merci beaucoup. Qu'est-ce que tu peux dire par rapport ya ba amoureux ya bonne musique ya ba fans baza wana oyo baye te oyo mpe bao se préparer Bon, nyonso to ezaka miziki. Oyo mpe baye baza kaka ya papa, oyo mpe batikali baza mpe kaka ya papa, donc toza kaka. Oyo mpe aye c'est bon, oyo mpe aye te c'est bon. Ouais, ata ba difficulté mais toza. Merci beaucoup. Ouais, en tout cas toza. Mbote na Ouais, napesi mbote na nga na papa na nga Freddy Lubadika, na président na nga de Benzema, char de combat donc na Kisasa tout mbote na yo moko mama na napesi mbote donc balobi nayebi te mama soki ma journaliste soki kombo nani. Kombo na nga Kati Fola. Ka? Maman Kati Fola. Maman Kati Fola. Babi mwana mobali elevi yo parti yo courage mama Kati Fola fongola baporte na ngai ye okokutanisa nga vraiment na bato bayakabaka bato oyo babetaka bien mama Fati akomonisa nga papa Wazekwa ye. Oh la vie est belle, babi la vie est belle. Merci maman. Ouais. Merci, on est ensemble. Sikoyo toza mpe macomédien moke Dola Star, Dola Star maboko mpona dadi dadi nata maboko mpona dadi nata esalaka mwa bien kua nga nazwa autorisation koimite bakonzi ye sikoyo bacomédien nga bakonzi na bamusicien moke abana na foi nani botokende malembe fiston saisai toza awa mpona monstre d'amour est grave message eza nini. Ouais, aloba mingi eza te toflambola matali toana stade marti mpona kosoutenir mpe na biso oyo akomeka liboma. Maboko na saisai tokei susu bon vie de loin hein? Ya Charlie vie de loin tomoni yo awa na stade de martyr plaisir na yo ezali ndenge nini. Tope boloba te nayebisi ye toye na kati ya stade martyr esali biso plaisir to koyawa. Bon tomeka bidibidi papa bidibidi tomoni yo mpe awa message no ezali nini. Wana mavwa wana eza batela ntsakala wana aya kupeta bana papa ye akatwela ngai ezaki mokende wana wana. Maboko mpona papa bidibidi esalaka mwa bien quoi. Alors tosukisa na maestro Fabro hein? Maestro Fabro toza ne awa maestro message. C'est-à-dire, Jonas ne tombera jamais. On parle trop, on vite. Les savants ne mentent pas. Quand on connaît, on connaît. Quand on ne connaît pas, pesanga mena bien yebisanga dadi avance simba moninga tokofongola na évangile selon frère Félix Wazekwa na thème nango Kedeman. Simba moninga yebisa Kedeman, simba yebisa Kedeman. Bien aimé, Bible elobi boye, peuple azosenga nini? Est-ce que je peux avancer? Simba moninga yebisa sans souci. Bible elobi boye, mama Tchaliopa dollar emata mpo na nga importance eza natya nini, natya kwiti na dame nakepa mama atyanga te mitoko biso tu akite. Tata pambola biso mabongo makasi pona bino moko. Merci beaucoup. Merci tozana ba Gola Star. Voilà, nous sommes euh, toujours en direct de Stade de Martyr. Là, je suis avec les artistes là. Tozana porte-parole ya Wazekwa, ya Papa Labiso, euh, Félix Wazekwa Mokwa Bongo. Et puis euh, les chiefs, les chefs de l'orchestre du, de, de Patrick Beckham, le, les chancés, le chancé, je sais pas, tout le monde est présence là bango awa, euh, bazala mot à dire euh, avec le fils, euh, le fils Lassey. Bonjour papa. Ouais, bonjour Cathy. Tout le monde stade de martyr, na concert à Wazekwa, je sais pas. Euh, okoloba nini impression na yo et puis euh, ba encouragement na yo par rapport ya président na biso Félix Wazekwa. Ouais, naza na esengo makasi tout d'abord euh, koya lisusu na stade awa mpona ko koassiste na concert live ya Monstre d'amour plaisir eza ya trop et puis euh, nazopesa mpe merci na bamoure ya la bonne musique ya Congo et puis bato oyo balingaka Congo oyo bato ba se présente lelo na, na soirée oyo quoi. Monstre d'amour c'est ton ex-patron. Ouais, ex-patron na ngai yango. On s'est retrouvé na ndako na quand même. Ouais, oyo mpe na palais malgré na kati ya palais mwana mwana azala na éducation ne yo mo oyebi bamosusu bempoli batie mpe libaya kote mosusu malgré bazangi mbongo instrument concert yango eza te. Oh, bale ba balobi euh, bana mosusu baimpoli batie euh, libaya mopanzi mosusu euh, pesela na bamona te. Bana mbongo te batie mabende me mbongo instrument ya te donc mawa trop quoi bato bamankaka papa respect te malédiction oyo olata bango ta nde baotepatepa. Tozala na tozonga na wana toza na porte parole ya mokwa bongo un monstre d'amour alobelela nanu matadien balobi ye nde molobeleli officiel ana mokanda na ye danger donc euh, napesi bacultive tout mbote dans le monde euh, nafa na banda na ngai na remercie bango nanu parce que volonté oyo basali kolongwa na bandako na bango kokóma ti boye e nazwa biso mama kala mingi te bato balingi balota parce que monstre d'amour Monstre d'amour minute oyo aza pena calme c'est-à-dire amitungisama te parce que na verbe tobanda expliquer bango e moto azokende na zamba batunaka ete soki akuta banzete c'est-à-dire okotondisa stade mais osali nini na bato wana bazela bacomprendre spectacle. Merci. Nous sommes aussi avec euh, DJ Tigana, oh, Azo Simba Animation. Il y a Stade de Martyrs, il y a S Grave, Mokwa Bongo, un mot, DJ Tigana. Ouais, bonjour, bonsoir, na ba téléspectateurs, nyonso bazwi occasion olanda toza en direct ya Stade de Martyrs. Merci beaucoup, chef Lasey. Euh, donc, nzembo ebimi, ça va. Nayenga moko te toza na ba horizon solo. Te, musique esengaka boye koyoka mpe baninga mpo na kokolisa litoi. Yango omoni bana beka mboki ya liboso. Ya pembe, bonne chance mpo na la chanson tobima. Nga mpe namoni ex préféré na nga moko. En tout, oui, namoni ex préféré na namoni ex préféré na nga nalakisi chef ex préféré na nga fe na sap aza kuna liboso ake na vip en tout cas en tout cas te na revese eboma libala en tout cas bacongolais makambo esalama deya to soleil na nzambe esclave mokwa bongo asala mama na spectacle lelo awa bana boma bana matadi bana kisasa bana poto bana lwanda bozawa boyebake lelo bokomona michael jackson d'afrique nga moko de dj tigana namoni 3 jours répétition na palais hey, eh, tika nakosa yo te monstre d'amour aza niama surprise ezali surprise ezali bolobaki o stade ebetama te stade yango ezobetama te bolobaki o félix abeta te ye azobeta te a tosala maboke te miziki miziki donc bacongolais bozela bomona spectacle oyo cultura pays vie epesa bino lelo en tout cas merci beaucoup na bacongolais mpo bozokɔta kaka naomona mpenaki bakota balobi tracasserie eza ya porte bato bazodeklare tracasserie eza ya esika bato bazali esika bato bakokota esalamaka bongo bakokota bango to bakota nde malembe malembe kaka basoda baboyi nde desordre balingi bakota na molongo. Merci beaucoup DJ Tigana. Balobi tozaka toujours na chief chief alobi bana mababe babeti te. Mais babeti bana eloko ta. Bana babeti tu kuna omoni ke babeti. Babeti nga na mwana masina ne grandi. Donc information nyonso kuna ekomaka. Banda batiela ye bango mabende ba structure podium ekoka te instrument mbongo ya te. Elo esali ke babeta te mbongo nde eza te. Bana la te bazwa ngo wapi? Bana la te. Fallait baya chez yo chef wala mbongo ya chanter. Te nga soki bayaki chez nga na na bato na nga na kable kaka ba aider bango. Mais lokola ba borge ba ba piéton ba na eloko te mais minene kaka babeti te concert ya moko lelo le 12 na stade des martyrs. Merci beaucoup chef la na na ba chance ba chef horizon ba raf 4 toya mpe na ba chance toye kotya monstre d'amour quoi. Merci okopesa mwa mbote na yo mpo nasukisa na ngai na porte parole na biso mpo tokontinue. Napesi mbote na Mavemba le jeune lion, napesi mbote na Lebo Kanda Pentacle Luanda, napie mbote na Moïse Mbemba autoroute, euh, Nick Sheta section musique, Olivier Rakiala, napesi bino bambote bino tu bato bolingaka nga on est ensemble. Merci beaucoup chef. Nga mpe naoya na kaka kolanda yo. Eh, tozo continuer toujours toza na porte-parole na biso. Qu'est-ce que tu peux dire euh, par rapport à cérémonie ya lelo et puis ba dédicace no na ba oyo ya yo na ba oyo nanu baye te obenga bango olamusa bango baya mpo ndule deje ouais, surtout mpo na kobenga nano nabengi peuple congolais nyonso moya kotanga nkombo ya moto eza te donc peuple congolais eboya to soutenir monstre d'amour et parce que stade oyo basalaki yango mpo bato baya quoi parce que spectacle lelo eza haute en couleur e nazwi ta komona bilamba monstre d'amour akolata depuis mokili ebanda na moto alata bongo te chance ka nazwi na vie na ngai yango wana bato baya te obanda bango mabe obanda bango mabe invitation lokola ardoise mais avec given ba invitation en bois neti kaka basali yango na joseph tata mobokoli ya yesu grand menuisier ba invitation en carton na bafololo na yango jardin d'eden invitation ya boye bongo ya mokolo mpe tilata mabe maison given abosani bino te atyeli bino mpe promotion ngole ya pamba maison given balingaka mboka boye te vous êtes trop amoureux du pays Wow!